Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. La guerre est commencée, tout le monde est position. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Eh. Oh, bamaka basoda ndenge. Oh. Yo. Nini? Soya mokuse boye. Eh. Seigneur. Oh, bandele eloko wana. Soya mokuse boye. Ah! Eh? Ah, tukua. Ah. Eleki likambo nini oyo? Bebe police. Monsieur, oloba na nga? Yobanga makambo moto ata na se boye ngo manke. Na bebe police. Akomona mboka te. Moi je suis commandant Mukuse pas tel noir. Ah, chasse ka po moyebi ke oa mukuse ta wana nzoto ya bana ebenga batata. Nini? Babota no elongi apres nzoto elandi to ndeni. Mais ndeko tozala sérieux. Elongi 30 ans, nzoto 10 ans. Ah, marque. Alors alphabet. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Ya solo. Évidemment. Alors, keba na mwasi soki amoni kaka pesa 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 eh, ata machine esalaka mbongo moko mosusu mpe ezalaka feri epemi ti. Oh Seigneur. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. I'm continue. Et puis mwasi moko asengaka makambo kaka minene. Likambo na ebandaka na 10 dollars. 20 ti likolo. Mama oki nde banome nga. Oh, bandele eloko wana. Likambo na ebandaka na 10 dollars. 20 ti likolo. Mama oki nde banome nga. Eza normal. Échec. Leka tokende. Bondo e bando botama de baboya yo. Ebanda boni baso baboya bango bayeba tendance ta caresse te. Oui, si. Oza na kama makasi lokola kobona mbetu sobe yango bokata mabala. Mama moya moyi bebe wetu wetu papa titete kamere Papa we bachena mulala muzu mushambwa. ubisha Papa ye. Ye mama. Seigneur. Mwana bwalo tunya dukugeba. Wana ni mbote. bote papa bonjour Bonjour, comment ça va? ça va bebe merci Bayachina moyawu. Oya. Tokei. Leka tokende. Mpe yo soki onuni oza teti hein. Oh. Nini? Soki onuni na Congo oza mama na teti. Et puis ba Congolais bakosamba na suka. Moko ya suka. E bino te bozela toyebi bino. Bakopona biso mpe esika biso moko meme na lola. E bana bana Madagascar ya lola. Afrique kuna biso entouré na biso po bango bato ya songe. Bondo eh, soki mobali na mwasi na ba osani. Naluka nayeba mpo na okoyaka na vitesse nde nazala na bakanda na ko jipe mbata boye na jipe maaboki Évidemment. ekosimba te aluka koverifie mwa bepeye tata maabokilo abotela yo mobali. Merci. Bon, mpona koclôturer video na biso ya lelo, botika nabetela bino lisolo moko ekosekisa bino. Leka tokende. Nga nazwa appel na nga na toilette. Ama. Eh, nake kosokola nalongoli sengre nalongoli ntango natikali kaka po pamba bongo nzambe atindi angelu nzambe azomona nga epuis ange ya mwasi boyebi les anges n'ont pas des habits. Seigneur. Et après? Et après? Ange abima bongo azopesa nga appel oyo nga nazwa soki nazalaki mpena genre ya bato vraiment ke esprit efanda mpena na bakunuakulu babagene baba ange anga amema sango eh. Me nakanga motema nayoka oyo ye aloba na nga epuis molimo ezwa nga na douche nazodenda kaka boye liboso ya ange. Eh, te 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 te. Nini? Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola mokomoso mosusu na Lisese ya bato ya kala eloba. Na poche ya mokolo bakotisaka loboko mbala mibale te po soki eza ya kotoboka ata mosusu pe alata kadi oyo te loboko ekoki esimba eloko mabe loboko ekoki esimba eloko mabe Masesela na hors gamme. Joyeux anniversaire à toi mon ex. Assez de diarrhée dans ta vie. Nasengi na Nzambe apesa yo ebele ya ba règles douloureuses ebele. Eh, na souhaite oka makambo ya bien na vie na yo. Nzambe apambola bino.